Na parcours aux les qui sa oye kolala na zamba na libanda. Otiki mbetu na yo. Mokile yebate. Mais tant Yesu ka a retombola yo. Mokile comme champa. Oye malo ba ke Yesu mutasali. Comme malo ba bi ke tata na nde mutasali. Siko bango ba loba me ko lembate. Bible lobby, soko sala kamalam continue ko sala malam. Amen. Soki on mesala ko tambola na vie sanctification c'est sanctifier beaucoup plus davantage. Amen. Totangi Colossiens chapitre 2 au premier verset au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Je veux en effet que vous sachiez combien est grand le combat que vous soutient pour vous. Et pour ceux qui sont à la Odyssée, et pour tous ceux qui n'ont pas vu mon visage en la chair, afin qu'ils aient le cœur rempli de consolation, qu'ils soient unis dans la charité et enrichis d'une pleine intelligence pour connaître le mystère de Dieu, savoir Christ, mystère dans lequel sont cachés tous les trésors de la sagesse et de la science. Je dis cela afin que personne ne vous trompe, vous trompe par des discours séduisants, car verset 4 lobby, je dis cela afin que personne ne vous trompe par des discours séduisants. Car si je suis absent de corps, je suis avec vous en esprit. Voyant la joie, le bon ordre qui règne parmi vous, et la fermeté de votre foi en Christ. Ainsi donc, comme vous avez reçu le Seigneur Jésus-Christ, marchez en lui, étant enraciné et fondé en lui, et affermi par la foi, d'après les instructions qui vous ont été données, et abondez en action de grâce. Continue. Prenez garde que personne ne fasse de vous sa proie. Prenez garde na lingala na ebite tokoko lobani sala keba. Bandela parti nos frères. Babini prenez garde que personne ne fasse de vous sa proie. Balobi sala keba. Na ke mutu moko te. Aboto la yo ya motu ya oyo sainini. Ozui. Par la philosophie na ba discours obiso to ebi lelo batamayele batonda mu ebele abanda ko mema na bandenge ebele te tala kutu na place boye tala kutu boye lokola ndeko moko na kutane na kata tarsibis azolo baba biloko moko boye ba bêtise tozana kuna te continuer lecture frère. Et par une vaine tromperie pona makambo makambo moko ya lokutu esangantina s'appuyant sur la tradition des hommes, avandi beaucoup plus na maloba to na bakutimi to na bokoko ya batu, sur les rudiments du monde, na lolenge mokili ezotambola et non du Christ. Eza ya Yesu te, mais avandi na lolenge mokili pe na ndenge batu baosani baotambola, mais akomi kozwa makambo wana azomemela ngo batu lokwa ya nani ya Yesu. Continue frère. Car en lui habite corporellement toute la plénitude de la divinité. Wete na ye wana baolobela ana nani bazolobela Yesu. Bonzambe nyonso evandi na kati na ye ata yo boyi nga na yebiso ke Yesu Kristo aza Nzambe. Ata instrument esala te na lobi na yo Yesu nda aza Nzambe. Aorenye ko banda ne bandeliti suka. Continue frère. Vous avez tout pleinement en lui. Bon tala mutu akangami na Yesu akozwa ya ndambu te balobi nini azwi nyonso oyo nyonso
c'est à Yesu. Et comme il y a nani, et comme il y a Yesu. Continue, frère. Il est le chef de toute domination et toute autorité. Azamo konzi ya ba domination nyonso. Oyo yebi oyo banga kana ta mususu. Koko na bino moko boye. Azaka soka lobi ha omoni ha na ye menga na biso na bi Yesu dominaka koleka ye. Aso yo kote. Ata seza na bandokyo ba kotoyo. Ba ye ba yango ke Yesu ndazo dominer. Ba mata ba kita misala na bango lelo esuki. OK. Continue. Et c'est en lui que vous avez été circoncis d'une circoncision que la main n'a pas faite. Alors, Biboy, na Yesu nde tokata mingenga. Oyo mokile zo sala te mais oyo ye moko ndazo sala. Continue, frère. Mais de la circoncision de Christ qui consiste dans le dépouillement du corps de la chair. Ayant été enseveli avec lui par le baptême, vous avez été aussi ressuscité en lui avec lui par la foi en la puissance de Dieu qui l'a ressuscité des morts. 13. Vous qui étiez morts par vos offenses. Yoka, tire attention bien, maman, pardon, tu as honoré le loban ensemble. Pardon, tu as tellement. On peut s'abîmer autant pour vendre. Et tu as juste deux versets. On a vraiment pardon. Tout ça m'a loban ensemble. Et c'est très important. Continue, verset 13. Ok? Vous qui étiez morts par vos offenses et par l'incirconcision de votre chair, mais ça na mutu moko ayeko sekusa biso azongisi biso na bomoi operdaki exploire ezaka na mutu moko ayeko zongisa yo nelike oyo obungisaki. Continuez. Et par l'incirconcision de votre chair, il vous a rendu la vie avec lui. Oh Jésus. N'habitez ceux qui mutu moko comprendre ma comme na oloba. Amen. N'habitez ceux mutu moko comprendre ma comme. Ah non non non. Comprendre te. N'habitez ceux mutu moko comprendre ma comme. Laisse-moi mener bien. Laisse-moi mener bien. Alléluia. Alors il vous a rendu la vie avec lui. Apesi biso bomoi elongo na ye. Bomoi wana tosu yango na koko te na mama te. Mama aboti okoloka yo mais Yesu te. Mama aboti yo basolo bakoko ya a livrer yo alobi na lembi mwana boke na ye mais Yesu te. Alors bien zongisi biso su na bomoi biso batota za ya kokufa. Yo oyo zaki ya kokufa. Lelo Yesu azongisi na bomoi. Imagine-toi un peu. N'est-ce pas que vie est plus important que les cabinets qu'on y a dans Mokilio? N'est-ce pas que vie est très très important que les cabinets tout comme solo la Nanzela? Dans la Bible, il y a encore de l'espoir pour ceux qui vivent. Ils ont vivre. Arrêtez. Il faut désespérer parce que ma maman moi ça continue frère. OK. En nous faisant grâce pour toutes nos offenses. Asali bisongolu. Verset 14. Il a effacé l'acte dont les ordonnances nous condamnaient. La place thème na biso est attirée. Place thème na biso est attirée encore. Tu n'as pas droit à la condamnation. Tu n'as pas droit à la condamnation. Mais ce que Dieu te demande, ne pêche point. Tu n'as pas droit à la condamnation parce qu'il t'a rendu la vie. Toi qui étais mort. Continue frère. Et il disait, il a effacé l'acte dont les ordonnances nous condamnaient et qui subsistait encore contre nous. Et il l'a détruit en les clouant à la croix. Amen. Amen. OK. Mutu ya nyonso esengeli kete ya futa ngane na ndimi yango. Atake mokili boye ko ndima ye. Mais andima ye quand même passe. Fimbo babeta ki Yesu so babeta ngana yo. Tomato kufela déjà avant kutuba bakabiso ne kulusu. Thème na biso attiré. Ya koloba kete tu n'as pas droit à la condamnation. Pourquoi tu n'as pas droit à la condamnation? Pona mutu nyonso oyo azepa na Yesu condamnation za pona yete nalingi nayebisa yo bien aimé Shadrach Meshach Abednego baluki bango na masumu bamona ye bango te
batali bango na bakutime bamona ye bango te mais baye kocomprendre eloko moko ke te basambelaka mingi baza fidèle epai ya nzambe na bango baluki koya beaucoup plus epai na bango par rapport ya makambo bango babandaki kotraverse eye kosalaka te baluki bango na façon nyonso de façon ke te baretenir bango mais eye kosalaki bango koretenir bango batia ekeko balobi ke te ekeko oyo nde yango eza nzambe yango nde esengeli togumbamela mais chose étonnant bazo balobi soki ata bakobonga biso na moto eske eza na mondimi moko awa akondima okufa po ete balobi ke te onde tondimela yesu oza na tuwa bakata moko na kati ya biso mutu moko na epuis olongo na biso balobi chaque fois tume chaque avec nego baaccepte douleur wana tala combien de fois mpona kozanga olembi kondima na yo esili olobi ke non pas question nakoki kowumbela lisusu na chemin oyo te combien de personnes balobi ke te nga nalembi kosambela il y a de certaines jeunes filles oyo nga nayebi balobaki te nasambeli mingi nalembi nzambe alingi kaka moto anyokwama ngai lelo nandimi nakota nakende kosala nanga kindumba mpo nazwa mbongo nalesa bana oyo ya ngai abosani mosala yesu na ekulusu mission na ngai na esika oyo nzambe atindenga mpona koloba na yo kosumuka te parceke azwaki esika na yo tomonaka yango plusieurs fois awa basoda na biso ka ya mokili oyo ate oza na raison akoya kokanga olokwa moyibi oyoka de fois soni mais yesu wana ndimi oyoka soni na miso na place na ye combien ya badouleur ozosala ye jusqu'à présent ochangeaka te yesu andima kozwa esika na yo mais yo opesa ye nini en retour basi mosusu babali mais oremarke ke na kati ya ndako ya libala akokota mibali mosusu na buku bajeune sere ebele combien bateki banzoto na bango mpo na telefone ya cher mpo ezoreni na mokili respect de sa vie trop cher koleka oyo ozolula na mokili ngai mpe nalekaki na situation oyo ozomona eza ya pasi wana jusqu'à présent naza nanu meilleur te komona makambo nyonso esalema oyo eza miracle Joseph Kabila oyo excuse ngai etant que président na biso na este kuna baokufa est-ce que ça tellement déjà ta mokolo moko alobaka te na ndimbo obomanga na place ya peuple oyo jamais boyebisanga nano atake bokanganga na place ya peuple andima déjà mais tozoyoka combien de fois bakonza mokili oyo bazoboya kotika pouvoir mpona lokumu ya bango moko eno ya peuple mais yesu andimi kotika bokonzi na likolo mpona yo na nga oyo toza mabele toza ntina te mais yesu andimi opesa yo valeur mais aretour ozopesa ye nini sala constant moto bakateli ye condamné à mort moto bakateli ye condamné à mort soki eza na mutu moko aye alobi ke te na place na ye nandimi ke nga nde nazwa place na ye nayebi te esengo mutu wana ekozala ndeni oimagine na makasi papa tozalaki na fulu tosali mabe mingi eti lelo tokokontinue kosala mabe ozosongisa yesu na ekulusu mpo na nini oyaka na eglise mabongo wana kaka te mosalaki ndoko tika te oyaka awa oza lokola chrétien moza chrétien toyebi place ozali bongo ozosala peke te soki moninga aleli nzala ozopesa ye moza ndoki entre to ozoluka détruire jusqu'à quand okodemere na condition oyo jusqu'à quand okodemere na condition oyo est-ce que yesu aefasaki nyonso bande kokondane yo mpo yo demere kaka na viole soki ozobanga satana question natikiki ndoki akoluka kodétruire nganga na biso na ye eza lokuta ngai oyo nakopesa nakotya ye témoin ndeko mwasi oyo ozomona oyo aza ayebi koko na nga bien oyo akoti papa na nga une fille grand sorcier tana oloba grand sorcier banda obenga ye baoba
À cette époque, dans mon bel, les acquis faciles, c'est. Quand on a tellement de défier, on a le tata na yako kate na répondre na bit tata na ngaza tata na nga, ngape na zambai. Donc porte man jour mon côté moi mon côté R mon côté. Ce qui te porte man jour mon différence bâton. Mais un jour, les défier qui qu'on a pour nous réussir qui n'a dit malgré sorcellerie na yo. Ceux qui ont tout ça la mabelo, tambola na mokilo pendant quelques mois tout à l'heure. La vie on a bien les cas qui démoité, quand on a intérêt et amen. Parce que belé oh ba yeba kinga baganga ba bi non ko ba ko défier été. Mais mon kola kufa pesa esengo na batu bane ba ko ba ko ndimate na ko ba kufa. Même nga mona bane ko mituna ke na bien est-ce que ko ko kufa un jour parce que quand je suis encore enfant, azalaka suka pembe, na koli azaka na suka pembe, aka makasa otambola olinga basi ayebi ndeko moso ayeka. Non. Yozo banga zo umela na vie à sorcellerie jusqu'à présent. Bible l'ambition yoki malobana nzambe ko kanga motema na yote. Soko yoki mutu soni yeso yoko soni na mokola soupe. Balobi dans les derniers jours, il y aura des temps difficiles. Temps difficiles yango makambo to omona lelo. Ba mutu kabelo 1000 francs lelo passe. Batu ba ozala ba égoïste lelo to zo mona yango. Batu ba kuma biloba loba yango to omona. Shadrach, Meshach, Abednego bandimi bakotsa bango na kati ya moto mais pona mutu moko kaka nana ngona kati na biso koka kondima souffrance pona Yesu nani mwana mwasi akiko sopela Yesu malasi na makolo asosola yite Yesu ndaza nzela ya vie asosola yite Yesu ndaza nzela ya vérité mais loko moko a comprenaki que atanga na tamboli na Yesu boy na mosunité mais malasi na ngata na osopa yango na makolo na ye partout je sais koleka ba yoka solo ya malasi donc ba kotuna ba ko se référer na mutu wa uti ko bongo la motema tikale biso loko moko mutu bongo li motema ata forcé te e ba na même na bizaleli mais yo jusqu'à présent changera kate. Ah, on a quatre églises, on a chrétiens, mais dans Libanda, on a païens. Jusqu'à quand on va demeurer dans la vie? C'est parce que tu n'as pas encore compris que tu es Jésus-Christ à toi qui place Nayo. C'est parce que tu n'as pas encore compris que tu es. Et c'est là où tout le monde dit ma soni pour Nayo. So ba biso ba bitambola bolumbu na balabala oyo yoka soni. Mais c'est là où tout le monde tambola bolumbu pour Nayo. Alors tu n'as pas droit à la condamnation. Tu n'as pas droit à la condamnation. Mais il y a un retour aux autres, c'est la ligne. Est-ce que Yesu a dit qu'il s'est en croix? Yesu a dit qu'il s'est en coupe. Pour que Yesu en masum. Et ça la rapace. Na mutu oya ba kabeli to ba seli bolamu na retour aux autres, ça m'a fait. Et ça la rapace. Na mutu oya ba seli bolamu. Retour na Yesu songisa. Pasi. Et ça la rapace. Combien de personnes kati na biso owa? Soko kabeli mutu mbongo asa mutu mukolo yo keleli oyo senye tam su service aboy ko rendre service na combien oyo kamute ma passe siko yebisanga so sika siko ya Yesu Dieu zo mené eza ya yote Bible nous dit ne met point le monde. Qu'est-ce qui est dans le monde? C'est la convoitisme de la chair. Jusqu'à présent, aux autres d'Américains, jusqu'à présent, aux autres d'Américains, jusqu'à présent, aux autres d'Américains, on va via cache-cache. Aux autres chrétiens, dans Liban, on va comme ça, mais surtout qu'on va boîte de nuit au monde à Rayo. On va gagner au Sani. Au Théanani déjà, Kuna. Maintenant, nous sommes gagnés déjà. Ah, aux Arabes, l'église Missat. Surtout qu'on a un tel au monde à Yo. Surtout qu'on a un autre benga bakous au monde à Yo. Surtout qu'on a une église au monde à Yo. Et puis, Sangaï, aux Arabes, bilongi combien? Yesu a besoin de Yo. Combien de fois oza maman, oza papa, mais oyibaka. Même bana na yo moko kutu batika là na ko comprendre que maman na biso papa na biso yiba. Na ko fongola parenthèse mon na bisa yo. Eza na famille moko na yebaki. Abanda ko lesa bato. Bazo latisa. Mais
bazalaki na mbongo ya kimoi babengaka bango kuta bamama kingabo soki baye epa na yo akosomba biloko mibale na zwi 10 aza na bato oyo bazalaka na nsima na ye ye azozwa aopesa pasi eyebi malokwa neti kaka eya opona oyo te oyo ti azotika mosusu aozwa namona yango toza bato tomonaka toyokaka mpe ntango mosusu oza mpe parmi bato baza mena biso na biso le moment yobongola motema kozela te ke ye azouta esu likolo akita na se mpo yobongola motema malgré bacaprice ya bainstrument epekisi yesu te asala na vi na yo eloko esengeli yo comprendre eza ke te opona nzela ya mabe te moponi nzela ya malamu kozala na yesu balobi il nous a rendu la vie moto bazongiseli bongo imagine toi azalaki nani moto bazongiseli bongo azalaki nani azalaki mokufu babi il a effacé l'acte de l'ordonnance nous condamner qu'est-ce qui te condamné ezalaki kofinga ezalaki ndumba osala lelo ezalaki ndoki ozosala lelo ezalaki kozwa mibali ya bato oyo ozwaka lelo oza mama oza papa ozwaka basi ya bato mama azwaka mibali ya bato bazali lelo na kati ya baeglise mingi bakanisaka ke te masumu ezaka mpona bana ya mike to bagene non nakutana deja na mama moko mama mukolo nalobi nde mama ya mukolo azosolola na likangu moko pembeni aoloba nini ke bisala mwa mbangu ko o soki naye koumisanga te mpo fale nake kolambela bana kokanganga mingi te mpo yosaka soki okotinanga kuna okoluka osisa baposano nyonso mpo na nsima oyo kobimisanga retard baya kobetanga esu na ndako nali apon baosi ya boye mpe bazalaka na kati ya kongo nalobi te partout boolandanga na monde boyeba yango bien ke te so ozosala vi wana ozosala mabe amen okokende lipelo bini nozomene est ce que yesu alobi na oza na droit ya kozala kondane te mpo oyo osalaka vi ozosala lelo eza na bamama mosusu basalaki ndumba aza na zemi me asaliki ndumba kako peut-être mosu azwa mbongo abosani ke yesu alobi venez à moi vous tous qui êtes chargés et fatigués abosani Jésus alobi ke venez à moi vous tous qui êtes chargés et fatigués ozosala toujours mabe parce qu'on comprend nanu oyo abenga yo te nayebisi yo aussi longtemps qu'on aimerait toujours na vie wana tu seras la fille ou un homme le plus malheureux ou malheureuse du monde amen babongolaka motema ntango oza na bomoi babongolaka motema ntango okufi te kozela te ka malade ya makasi ekanga na hôpital okoma oluka basali na nzambe bakoki koya mpe te okufi bongo ndeko moko ayebisi nga bi papa kosalela nzambe eza pasi nga na repondaki ye boye nalobi na ye na bi c'est vrai eza pasi ndenge oloba oui parce que baposi eza ebele na kati ya mokili mais là on a koyebisa yo kosalela nzambe ya pasi eza kaka ke dispose motema na yo combien de personnes tomoni babunga ka mpona 1000 francs oyo ya pamba 1000 francs ya pamba j'étais étonné ya koyoka ku témoignage ya ndeko moko baoloba babike ndeko wana asangisi 5 garçons 6 et 4 comme ça babima na ye ka mpona elamba ya fete atuka esalaki nga pasi okokoyina voir même kutu mutono a ye na kosele bolamu te aza un grand combien de personnes toza ben grand vis-à-vis à Jésus-Christ tozo niye misala ya Yesu Christ na croix à cause ya futilité Shadrach, Meshach, Abednego so balandaki futilité banga bazika na moto batalaki grandeur ya moto te mais batalaki nsambo azali le plus grand. Daniel même soka talaki munene ya lion alingaka lion mais pas bankosi mais talaki munene ya lion te matalaki munene ya Yesu Christ. Combien de fois on y a comme munene to force à Yesu Christ devant l'épreuve. Yesu akufa
pelo ne kulu supo yo osumukate po yo sala bolamu mais combien de fois yo sala mabe c'est moment où to yemba awa okuta nyongo nanga na biso na bi e komela nga moment moko na kima kinda kupona nyongo 300 francs na lobi bien pona nyongo 300 francs kaka compter 1 2 3 300 francs kaka oyo na kima kinda mais et pour arriver petit frère nanga moko abali pe auto bala kalami dans ma putelinga nyongo wana na sentir lokola charge moko zaki na ngai balongo linga yango na tikani ba moko pepele dans la conseil la Yesu za bien Bible lobi boy et sika ya bato katonga ba ba pesa ba conseil mabe ko vanda mais yo vanda ka pona ko luka ko yo ka po yo participer na kisolo wana mais na biso na pesa ko misale la mabe c'est le moment esengeli yo bongo la motema na yo otika bilanda landa otika biyoka yoka na bilanda landa nde yango so bomba lelo évangile lelo nalobaka soki lelo Pierre na Paul na ba Jacques batu misusu wana soki balandaki mpe lelo nazwa mbongo nazwa bilamba nazwa ndaku nazwa soki mpe nini nakoko luka kozwa lelo biso génération tonga tosuka ndenge nini nayaka autre fois nalobelaka eloko oyo nalobaka bien nayebi ke okoko passe journée na yo et puis na répétaka yango partout na kendaka même na bémission nalekaka ya chaîne oyo nalobaka yango plusieurs fois nabaka ke te okoko passe kobanda tongo ti pokwa otikali kofungola ta verset biblique moko te mpona koparticipe mpona koteya moningo aza pembeni na yo mais po eso esengi kotonga obimisa énergie nyonso oza komisalela mabe yesu aza nano na posa na yo mpona nini ozoyesa motema no makasi ovandi na église awa mais soki obimi okomi na lisumu pagano est-ce que yesu aza lisusu na posa wana allez partout dans le monde faites de toutes les nations mes disciples yo osala badisciple nani tala ndoki soki alinga kufa atikaka kindoki epai ya bana na ye na bakoko na ye soki alinga kufa aotika bandoki aotika kindoki na ye epai ya bana na bakoko na ye mais yo évangile oyo ozwa otika yango epa nani oza na baleki na ndaku oza na bamama oza soki na banani na ndaku na yo mais otikaka évangile epa nani ose distra na bino te na baventure wana ezoleka landaka liloba na nzambe parce que liloba nzambe nde eza vie oyo ozolanda oyo epeso vie te nalobi bia ata bainstrument ezali caprice nzambe apesa biso mongongo toyoka yango na stade bi oyo ekoti joueur moto akozwa mbongo mais biso nyonso tokangaka ata na libanda mpona kolakisaka ete esengo moko boye ekoti na kati ya motema na yo ongo sikoyo yesu aopesa ovi osanga kobeta ata maboko to mololo tala esengeli okomprendraka makambo ndenge bato baokomprendre te nazala mpona koyebi biso te ke ya kopambola nga na mbongo nzambe akopambola o naza wana te mais nazala mpona koyebisa oke te fi oyo ya mabe oyo ezosala ya kashikashi wana tika yango tira en enfer soki otiki te il y avait 10 vierges 5 sages et puis 5 bazalaki insensés mais nakoyebisa yo il y avait un jour mobala ekosurprendre bango na mongo basatandaki te mais bango bazalaki sage bazwaki huile batikaki na kati ya mafuta maloba na nzambe ozoyoka lelo ezala sujet ya kotombukisa yo te mpo luka moyen ya koluka kodétruire lisusu mais ezala sujet ya koluka kokolisa yango si na motema na yo mpe ya kosala badisiple na yesu kristo nakoyebisa yo nakutana na fille moko azalaka vraiment kitoko mais nasepela mpena nzambe apambola mwa mwasi wana komona ezalaka kevi nayebi so na bitala soki aza na bafio basalelaka babote mwa mwasi nasalela bote onoke nga na olinga ye akanisaki te nde na olinga ye bongo akanisaki te na moma wana mpe ezalaka na osala ojido akanisaki peut-être mosu na okende ye na bandenge boso mpe nde nayebi so na mwa mwasi wana memanga na église na bango ateyanga
comprenez que t'es basi abo bazara. Mais moi, moi, je suis là, abanda souffle, même 1000 francs, même 500 francs. Moi, je suis là, à Teyanga, dans le Bible, à Teyanga. Et ça, surtout, il y a une chose qui est là, il y a une Bible. Ah, passage de la Kitoko. Tala kutu tala nota yeso loba kiboy tala yeso loba kiboy mais combien de personnes ah katina biso basi basalango déjà pa bande bona bango azo yoka soni azo loba kabiso na salibo batu ba loba bia yo pole kisi yo kanisi yo nom to kota lola yo kanisi yo nom to komema batu na scène d'Abraham combien ah katina biso to yoka soni ya refongo le même passage biblique pona ko loba na ndeko mama omoni tala yeso ko pa pour biso yeso tindi biso na mokili ça m'a bête pour ça mais naza capable de dire que ah neta sali obo et so kungai si a romona ya ye terme mo ku tebe ni terme mo ba olo ba mikolo na linga mo makasi fort ba be ko 600 ka ndo bande ka ndo 600 ah terme na kitoko mais si on a tourné en euro 600 euro 600 nina on a fait ça 600 nina on va pas dans ça va alors l'école pour prendre ya kolinga Yesu parce que jusqu'à présent Yesu soit dans l'espace na kata motema pour comprendre que Yesu soit sa monene dans l'anxiété l'unité et bimi yango moko et kola yango moko lobi lobe boti ba mbuma pele nete zaki na kata lopango na oboko lobo bikete c'est ton homme na lona kito ngete na ngai dans la grandeur à Yesu on la kozo la muka okola mais soko baba me sala etili okola ka ndenge no yaka mulai ndeni lo yeba kate amen na bisona bin seto to mona ka oyo epesa ka pedi minango epesa ka po prendre nango otango zala ka epoti bakasa epoti bambuma bambuma monsieur lembe kuei e bandi ko bota bakasa na tango kuei poli e komi fime e sali kenzete bota pe bi se sumbuma mais sikoyo yo so yo kalilo bananzambe bimana kata distraction bimana kati ya kotonga kolanda mokili te parce que il y a une seule personne oya zongi selingana yo bomoi to banda yo ka série moko erenyaki awa na kata Kinshasa masolo ya soki ya angenga to banda yo ka masolo mo abongo ya angenga tala ebite so da temps ya kobeta tour atana makala ka oya pamba ko le robeta tour na makala o remarquer que en réalité quand on va vivre dans un monde à part. Imagine toi na bateau ba uteko bimisa dernièrement na prison or. Ba bimi na cité. Pour malamu. Est-ce que ko sala sou mabe? Na tuni bien. Muto pena muto e sala. A luka sala sou mabe? Pourquoi? Parce que a outi le sika ya passe. La loi nous condamne. Nous pesa ki biso accès à kobikate. Nous ezaki so sali mabe et finir yo. Jésus-Christ a lobi, on vous a appris œil pour œil, dent pour dent. Mengana ebisibino, aimez vos ennemis. Bénissez-les. Mais yo, on s'alaka wana ka keto talobi ah. On a tali bien monique. Papa festo ala tio. Na mona ngam côté kune za ina pribo ya. Bien. On a fait pour porter ta musuma. Ah, on a même appelé ça qui est. Ma solo n'a rien rebêté la battue en bois. Oh, l'exatant, on a eu pamba. Vous collez souffle, oyo. Asana posa na yango. Non, pour être yo qui négocie à Babylone au sala oyo. Mais pour au sala oyo, c'est quel. Peuple de Dieu, réveillez-vous. Parce que vous n'avez pas droit à la condamnation. Vous avez droit à la condamnation pour le côté ensemble. Jésus-Christ a effacé l'acte de l'ordonnance de condamner. Bible lobby boy. Dans les derniers jours, il répandrait l'esprit du Seigneur dans toute chair. Apponi cherté, apponi moi cité, apponi mobile. Alors, il a moutou nyoso. Allez partout dans le monde,
faites de toutes les nations mes disciples. Na ba milliers de vandaka, osalaka nini? Na ba milliers de vandi osala nini? Musala yo swana yo. Esaka otalaka mama na lambaki nini lelo? Papa na tikaki combien? Tala kuku kuna bazo bunda. Mobali na eka boye. Soka biblia songi quit. Mais oso sala nini na famille wana? Soko teya bango babongola motema toza capable ya kofuka mabona koloba Seigneur. Na tiki libota na maboko na yo. Prendre bango en charge. Mais combien de fois oso sala yango? Mais soka sengi côté le motonga. Osala ya mabe oso sala yango sans problème. Lelo mutu ana facilité bota. Babali était, mais il y a déjà mobile. Oh, nous se sengeli ko sala na kata ndako libala. Yo so sala yango. Iko ote ngamba pesa libala kwani. Ose ngamba pesa libala kuna ni. Amen. Ça me pesa ngambongo mais pendant que yo moko déjà yibaka. On a déjà la salaire yo so soit déjà. Un salaire na yo. Mbongo na yo za pona ambiance. Oko bimatongo, okei oyo lelo ba koma ko benga ngo viva. Oke ko renier. Na baninga komela, kolangwa, kolia yango na defi na yo. Mais ko fongo la Bible atambala moko ya pamba. Impossible. Otanga passage suka ko. Il y a maintenant donc aucune condamnation. Balobi à mon côté, mon côté. Balobi de mon côté. Continuez frère. En effet, la loi de l'esprit de vie en Jésus-Christ m'a affranchi de la loi du péché et de la mort. Amen. Yoka, bandela frère. Balobi, en effet, la loi de l'esprit de vie de Jésus-Christ. Amen, amen. La loi de l'esprit de vie, c'est là. Balobi esprit à coupa. Balobi esprit qui nous bat. Na yo ko bien te. Peut-être musunga na oloba mabe. Batu musuna kati na biso baka nsaka lisumo makasi ezaka kete ko sala kindu ko na mobali. Ngana biso na bi. Tango zo kosa, oza ko mi fongolela porte ya kufa ko na. Nazaki, on a roba botella Yesu. Na commettre ma belle fille, na roba botella Yesu. Soka sala ke mokili. Ela ndanga lelo. Na roba botella mutoyo. Na o mérite kufa. Tangu Yesu abenga ngalo biya ko sala ngana bi non. Je suis incapable. Na ko sala yango te impossible. Mais Yesu peut baki makaete. Mari misa moyemba bi. Yesu kanganga singa na kingo. Ata na kimi na zongela kayoshilo. Tala. Yesu baki makaete. En effet, la loi de l'esprit de vie. Loi esprit à bon Moïse. Continuez frère. Et puis en Jésus-Christ m'a affranchi de la loi du péché et de la mort. Mandela. En effet, la loi de l'esprit de vie en Jésus-Christ m'a affranchi de la loi du péché et de la mort. Yoka, Balobi boy. En effet, la loi de l'esprit de vie, pas au diable, mais pas au Mahomet, la coutume, la vie, ce sont les Bakala. Mais Balobi, en Jésus,
balobi bien en Jésus ma affranchi ekangolinga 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 tala soko comprendre makambo olanda pesa musuma te ya hotel masamu batindika nazalaka so nafandi na kati ya tarsibis esika moko peut-être musuna osentir étouffé nazalaka pena claire nalobaka pena na receveur na bi receveur nakoka na nga te longolanga na esika oyo tyanga na esika oyo me nayebi so nalobi bato mokili balobaka babi liwa abi cercueil eza molunge sa mabele eza kaka soko comprendre yango otika masumu sans ota bateya yo oteya bato mosusu bakoma badisciple ya Yesu Christ no ya coutume na bino sans ke bapousse yo balobi bien loi ya esprit ya bomoi esprit ya vie epesaka kaka vie esprit ya kufa epesaka kaka kufa esprit ya kindumba epesaka kaka kindumba esprit ya lokuta etindika kaka mosu na lokokosa yo soki baoya koyebisa yo makambo ya bato oyo eza serie yo mosala na yo kotyola surtout so eza makambo ya nzambe lokwa ndeko mona yokaki aolobani abi na bayebisa babi atuni abi ationgo koleka ndeni abi ndeko wana soyebisa répondre alobi yaka atoza aveugle yaka yesu akozala rendez-vous baveugle baomona bakufi bakosekwa bakakatani bakotambola parce que ezalaki chose impossible Jésus Christ a rendu la chair faible a rendu l'esprit du péché faible à la croix. Pourquoi? Parce que biso tozala lisumu esclave lisumu te mais tozala esclave ya Yesu Christ oyo azopesa bomoi epai ya bato mais yoka bandeko na réponse baopesa abi boye échange Congo na nini ezalaki nde boye nga sepela nayoka makambo ya bongo esanga bien ntango bato baojola kolemba maboko te tombolaka maboko loba Yesu nga te me na kombo na yo pesa nkembo tala toyaki mpona koluka lokumu na biso okakoluka tolobaka toyebi tozaka na bebe mikosani eloba po ete biso tosani toloba na mboku tosalela yango me ndeti toza wana mpona kopesa lokumu na moto ya mokili te oyo akosekaseki oyo akojolajoli me tika Yesu asani parce que la chair la rendait sans force. balobi eloko ezalaki pasi mpona mibeko ya Moïse. Continuez. Dieu a condamné le péché dans la chair. eloko ezalaki pasi na loi oyo loi ekokaki kosala te nzambe aseni azwi lisumu akondana yango na nzoto. Amen. Nzoto yango mpe ezalaki n'importe quel nzoto te ezalaki nzoto eza tire na mabele te eza nzoto eutaki na lola. Moto esengelaka apesa bomoi mpo ye moko azala bomoi aye na bomoi aye kopesa yango biso asala échange apesi biso vi ye azwi kufa andimi akondane ye biso tozala kondane te soki baotonga yo tika batonga yo mais luka beaucoup plus otambola na Yesu kolukaka totambolaka na monguna tala eza na ebele ya bato basala baerreur na vie parce que bakomprene te baza na nani pembeni na bango eza na ebele ya bato baavansa te pourquoi parce que batikalaki na kati ya distraction ya kotonga kotalaka misu paipai na place batala liboso nalobaka yango à chaque fois ata mokili ekoboya même ata na église oyo ovandisi oyo ekoboya ndima osala volonté ya nzambe ke volonté ya bato. Bible elobi le père des mensonges c'est le diable, oui, mais le père de la vérité c'est Jésus-Christ. Apprendre ya koloba vérité mpona kotalisa na bato ke te tu n'as pas droit à la condamnation parce que Jésus-Christ
akangola o déjà andima kofuta nyongono ne kulusu kwete yoza les esclaves te soki bakoloka tika bango baloka mais yo continue kobondela navandi na mwana ngai tozobondela na ye panake towandobondela nayebisa na bi na parcours ozolekisa oye kolala na zamba na libanda otiki mbetu na yo mokili eyeba te me ntango yesu kaka akotombola yo mokili ekomojafuka olie balobaka yesu mutu asali bakomaloba babike satana nde mutu asali siko bango baloba me ekolemba te Bible lobi soko salaka malamu continue kosala malamu soki omesala kotambola na vie ya sanctification c'est sanctifier beaucoup plus davantage. Combien de fois ozwa temps ya kotindela batata ba message ya parole de Dieu na kata WhatsApp yo mtolela WhatsApp yo mtolela Facebook combien de fois mokile pesa nanu mutu chance ya réussir te mais pesa batu chance ya échouer mais yesu apesi yo chance ya réussir ko rater occasion oyo te continue na yesu tina suka malgré ba caprice ya instrument malgré ba caprice ya vie kolemba te continue na yesu parce que andimaki kufa andimaki condamnation andimaki humiliation pona ngana yo pour conclure, Bible lobi na biso. Pona ba oyo nyonso babengami. Pona kotambola ba oyo nyonso babengami. Pona ko hériter royaume des cieux. Baza bato ba ko tambola selon la chair te, mais baza bato ba sengel ba tambola selon l'esprit. Alors, car la loi de l'esprit de vie en Jésus-Christ nous a rendu, nous a affranchis à la loi du péché et de la mort. Et Sengeli oye beloko moko, yoza censé à cause de la condamnée na lisumu, oza censé à kotindi kande kwa za pembe na ota longo la zemi, oza censé à koyebisa nde kwa za pembe na yoko longo la zemi za lisumu. Nazaka na chaîne film ko solo balanga bi papa c'est vrai te ya kamalo bananzambe c'est vrai mais nga lelo nazana mbara de choix lelo fo nasa nini na longola zemi parce que eza soni na famille nanga na tuni na lobi tango kenda ki ko zwa zemi wana oyebaka teke ko zala soni na pona famille na yo accepter yango tina suka a deux fois payer humiliation et ça la ka bien que poto sanini to sala élevé amen tant que ko boya ko zala humilier on appelle le fête parce que Bible lo bana biso Dieu résiste aux orgueilleux amen. Mais il fait grâce aux âmes. Na parcours ozolekisa oye kolala na zamba na libanda otiki mbetu na yo mokili eyeba te mais ntango yesu kaka akotombola yo mokili ekomojafuka olie balobaka yesu mutu asali bakomaloba babike satana nde mutu asali siko bango baloba me ekolemba te Bible lobi soko salaka malamu continue kosala malamu soki omesala kotambola na vie ya sanctification c'est sanctifier beaucoup plus davantage